Bokoto, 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 bokota. Eboyi miziki. Tiela nga ata mwa zapata ndambu vite fait. Ebeta ata zapata, mais soki eboyi zapata wana nayebi te. Botiela nga na zapata. Bokota, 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 bokota. Bobengela nga yuma mama illettra kota, bokota na ba chou. Nanu tobandi oloba te. Kaka ko signaler, kaka ko signaler, kaka ko signaler. En attendant bokota, oyo eza rando, oyo eza mateya te. Botala mai, omoni mai ya pembe, oyo botika kobenga ngai, botika kobenga ngai. Yango ezalaka nini mama illettre na Magali batindaka bato babenga ngai na air live. Yango ezalaka nini? Yango ezalaka nini botika kobenga botya ba cœur. Nanu tobandi koloba te. Serum ndundu e, serum ndundu yeyo. Oyo mayi oyo ekweisaka poso. En attendant bato bazokota bo partager ba video ba chou na nga. Cynthia de moi ifoku ba mbote na yo Anelka ma copine. Anelka ma copine ballon d'or. Eh yango serum ndundu pona basi ya pembe serum ndundu. Oyo mayi oyo kindoki ye ezokweyisa kaka poso. En attendant bo partager oyo eza rando. Nana la doseuse. Bokota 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 ba partage eleka. Eh? Na tiela nga kitengi ene lich. Zapata. Soki yango ekati yango na oboya. Lat. Lat ma. Bokota. Bokota e. Maman il est très soit kit bo partager bo partager. Kaluta. Maman kaluta. Bo partager tokota tobanda. Ngai ye botika kobenga nga ba chou ah. Hey, Bonsoir, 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 ba chou ya Mandela Kitoko, ba vrai chéri, na ba vrai Joe, oyo bolingaka Mandela Kitoko. Ba bonsoir na nga, na tous les vrais chéris, oyo nyonso botindeli nga ba photo, ba photo ya makolo. Basa makolo kitoko bazali awa, ba mbote na bino, ba photo tellement elekaki mingi, ba misusu boza na bolimbisa nga, nde nakoki kotia ba photo mosusu ya bino te. Parce que mire esi etondaki. Opération lakisa makolo. En tout cas nga Mandela kitoko na bota bana kitoko. Botiela nga ba cœur mitu rouge bakoti. Ah mitu rouge boleka te. Mandela kitoko abota nde bana kitoko boye. Ba vrai chérie. Oyo botindelaki nga ba photo na ba video na bino ya makolo kitoko vraiment. Na leli bino ba gros bisous, ba merci. Na ba oyo botindeli nga evandi na okoka su kotia te po mire etondi. Vraiment ba gros bisous na bino na ba cœur oyo nazomona. Ba ndeko na nga ba chou na nga. Bobengela nga na Chantal Ibola Trésor Abicho Magali lo mama ete na mwasi. Bino boko se calmaka te. Na apesi bino courage wana boko se calmer. Ba ndeko na nga. Bobenga na Chantal. Chantal okotaki autoroute na makolo. Yo! Ma illettré. Yo lukaka rando na Mandela kitoko. Yo otunaki te. Zoba na moto ya mayele baosala rando. Est-ce que okobika? Est-ce que okoleka? Okoleka na nzela nini? Yo illettré. Na moto avandi na ba école. Baosala rando. Okobika? To yo mama oyo oza mokuse lokola bidon ma bidon ya l'huile ya 2 litres. Magali lo mama. Rando na bana mike obika yaya internet eza église te awa batumbolaka te oyo Mandela kitoko la reine awa batumbolaka te leader ya rando yo Chantal Bola kota na Chantal Bola kota na po illettré il faut kopesaka ye mwa explication illettré bakendaka ne na show te ria yaya te illettré faut bando ko expliquer malembe avec douceur. Chantal mama illettré Trésor Abicho papa soki yo Trésor Abicho lifuni eza ya kofungwama papa eza faute na biso ba Manuela te eza faute ya mibali ba ex ya Chantal te lelo bandeko na nga nga Manuela kitoko na bino soki nalobi likambo o Manuela lobi Manuela lobi likambo botiaka matoi bokutaka bien te nasalaka video moko boye ya kibombanda kibombanda yoyoyo nga na Chantal mpo na mobali na nga papa César bomona video ya kibombanda ndenge etalama ekanga masolo ekanga match Chantal aya korépondre video ya kibombanda oye kodémentir yango kaka nde balobaka Trésor Abicho fungola matoi oyo eza classe oyo disciplinaire ya rando botiela nga na baker Linda la nouvelle riche chou de moi Chantal nasala life ya kibombanda na teta yo na mobali na nga ntango ozalaka na voiture nasali nabimisi bapreuve tout ozalaka ex ya papa César olongola zemi ya papa César Chantal yo oyaka kowanga nango bandeko na nga boyoka e bandeko na nga boyoka bokulaka boyaka e Chantal awanganaka comme balobi vérité vérité Karim Biasaka balobi vérité eyaka kaka malembe vérité ezoya kaka malembe vérité ezoya kaka malembe bandeko na ngai bomoni life moko boye Chantal awuti kosala mikolo oyo oyo atie tala matama lokola moto aosala publicité ya mungwa lokola Blandine Osako Blandine Chantal alamuka na ntongo oyo nazokende na la police papa César aporte plainte aokende na la police bandeko na nga life eza mpo nga nazalaka na bapreuve nga nabombaka matière mpo soki oye susu odémentir nabimiseli yo bandeko na nga Chantal yo owanganakaki obima na mobali na nga te likambo ya somo lokuta mama yango mutu aza kizengi mutu aza analphabète na diamba yaya kobanda oyeba te makambo ozoloba okobanda koyeba te kocontrôler makambo nini yo ozoloba. En plus Chantal illettré oyebaka te ke ntango yo ozoloba eza na bato ya mayele lokola biso bamanuela tolandaka tosalaka baanalyse. Bandeko na nga video oyo Chantal azokende na la police alamuka ntongo sale fille salite ya mwasi nkele na masebe osukoli te obrosser te oyo kosalela baninga live oyo bandeko na nga nde naza boye nazokende na la police César yo porte nga plainte César obosani ke olingaki ovioler nga. Bandeko na nga Chantal na video alobi ke papa César alingaki avioler ye yango ye alamuki na ntongo ake koporter mobali na nga plainte alingaki avioler ye. Bandeko mobali oyo azalaki pire vie na yo yo olobi ke oyebi César te yo olobi ke bobima na César te sikoyo kobima ngo viol yango mobali na nga plainte olingi okende oke koporter na la police aviolaki yo mokolo nini parce que yo soi disant mwasi ya libala osali soki 5 ans soki 6 ans na libala sikoyo mobali na nga abima na yo avant Trésor sikoyo viol yango eza ya 5 ans passé sikoyo viol yango soi disant mama yo na mobali na nga bokomai na mbetu ndenge nini mobali wana bobimaka na ye te soi disant pire vie mama mama. Alingaki a violer yo ndenge nini? Bokomaki pembeni ya mbetu na mobali na nga ndenge ni? Mama illettré, merci na ndenge oyo osalaka confirmation. Ezalaki viol te, bana membre. Ezalaki baobeta magoda normal. Chantal, abanda kokitisa pantalon normal, ezalaki viol te. Obanda olongwa na ndako na yo, okoti na voiture na ye, inde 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 ti na chambre papa César. Ewo, bakitisako caleçon te, bakitisi yo caleçon. Mwasi akala lokola yo Chantal, mobali na nga kende kovioler ata mineure te, mais mwasi oyo ke niabuche esala kala, niabuche ebimisa suki ya pembe, pondwa matanga basaper. Chantal, bakende kovioler yo na elongi oka ndenge oza nango, vilaine femme yo, bakende kovioler yo. Bandeko na nga, bobenga Chantal. Trésor, ntango nalobaka ke boremarquer te, Chantal abandaki kokima nga, mais Chantal lelo naotiela lisusu épreuve. Nazoya na deuxième preuve ya mobali mosusu, tobeta pièce contre pièce. Omoni live oyo naosala lelo, yango moto ebimisa o Chantal. Sikoyo yo na papa César, merci na confirmation. Sikoyo ebotu nalingi nabeta yo, naokende kozwa deuxième téléphone, nabeta deuxième ebotu. Bandeko na nga, Chantal alobi ayebi pa César te. Oyebi famille mobimba César, oyebi, oyebi mama kulutu, oyebi mama bacésar, oyebi noko bacésar. Ndenge nini yo oyebi belle famille na nga mobimba? Bokoleka na nga momu nakoti sika na famille. Oyebi famille ya César de A ya Z, oyebi ndako ya César de A ya Z. Yaya, ndima mpa mobali na yo. Omoni bino basi oyo boke boteki niar, oteki niar, oteki niar, oteki niar. Mama, sikoyo ntango oyo kokanga mwa fiançaille, ofiancer mobali, olingi ose comporter lokola mwasi ya libala, ebeti yo na César bobima. Tolongwe na César mpo Chantal atikanaka na baex te. Chantal arécupéraka baex akala. Soki amoni kaka moto alingi akóma na ex na ye, Chantal aye arécupérer. Bandeko na nga, tozokende lisusu. Mikolo oyo boremarquaki Chantal amatisi dose ya mafinga. Chantal, lelo oyo ezoboma yo kozala kizengi, kozala illettré, parce que lelo nazoya kotiela matière mpo yo soi disant ntango ngai nayaki na lisolo ya papa César, otindaki bambolombolo no baloba ke bakende kokosa public: "O garçon azalaka na Suisse, o garçon azalaka boye." Kaka nga Mandela moto nayaki na vérité. Yo oyebaka mibali wana te, mais ofingaka bango makambo ya bavie na bango ndenge nini. Eloko ezoboma Chantal, Trésor, nga na mwasi na yo toyelaka mibali. Ye soki amoni nga na mobali, mama, nga nanu nalati alliance te. Chantal Ibola, nga Manuela Kitoko nano nalati alliance te. Nga Manuela Kitoko navandaka na mobali na ndako te. Mobali na nga papa César, copain na nga, mobali kutu te, copain na nga avandaka na France. Tobalana te, ni fiançaille ni famille emela masanga. Donc tokoki kokabwana na minute, na seconde, parce que eza copinage. Sikoyo yo Chantal, okomprenaka te ke yo soi disant o femme mariée, po fiançaille ate lobaka fiançaille, po bino bokomisa fiançaille ya mariage. Bon, fiançaille yo mpe te, mutu bafiançaille, mais yo fiança mobali. Mama, ovandaka na ndako na mobali, koma olingi obanda kosala rando na mutu oyo azali na copain, na mutu oyo azoluka na ye vie, na mutu oyo akoki kozala na mutu nyonso oyo ye alingi. Bandeko na nga, mikolo elekaki bomonaki bafoto. Boyoka, boya natiela bino matière, boyana natiela bino matière. Chantal, naa na poso opesa nga explication. Eloko nini yo fingi? Yo ofingi garçon moko outi ofinga mikolo oyo bashu. Trésor, fungola matoi. Trésor, fungola matoi. Nga naza ka a mpona kolamusa esprit na yo, Trésor, parce que Trésor oza mwana Matete. Nazoyeba te, mwana Matete ya yuma lokola Trésor nano namona te. Trésor, na yo fungola matoi. Chantal auti su kofinga garçon moko boye ya sika. Sikoyo komi yo Chantal ozoyeba nkombo ya mibali yango te oyo yo ozofinga. Nga mpe lelo naotanga nkombo ya mobali yango te, mais naoya kolakisa bafoto, nazoya kolakisa pièce contre pièce ya kosala video oyo expliquer biso yo ozalaki mutakala na garçon wana ndenge nini, mpo omonaki nga na garçon wana, obandi kofinga garçon wana abiyema na yo mpo ozalaki nzoto pamba. Siko expliquer biso place bozalaki na garçon wana ezalaki wapi, ezali na pays nini? Mais ngai na opesa mo introduction. Place yo ozalaki na garçon wana ezalaki na Hollande te, ezalaki na Belgique te, ezalaki na France te, mais ezalaki na pays mosusu. Siko pays yango eza nini? Yo faut yo opianga réponse. Tala mwasi oke lia lelo. lelo, soki buka lelo, lia lelo, sala nyonso lelo. Mobali abima no kaka même jour na fête. Donc yo bamema yo emporté. Chantal, basala yo emporté na mokolo moko, balokoti yo na feti. Sikoyo yo nanga so tokomi na rame. Mama, nga na célibataire, nga na célibataire, naza na copain nanu nabali te. Bino bobala, mais yako expliquer mokili lelo, eh? Mpo na nini ofingi garçon wana? En plus ozosala semblant, parce que ngai na oyelo bavideo oyo osali semblant oyebi garçon yango te, okoprononce kombo ne bien te. Yo na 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 ozoyeba kombo ya garçon e Chantal, boni lokuta makasi. Oyebaka te kindumba nyonso tosalaka, archive ya kindumba etikalaka. Ata oza na ndako ya libala, ata olati voile, okomi pasteur, archive etikalaka archive. Yaya, ya kopesa biso na explication. Na na posa portable, na posa portable nanga eza na matière, na na posa portable eza na matière mpo nakotisa oyo ya ngai ya mibale, akota abanda kopapa. Na na posa portable ya bana ya, na na posa portable ya bana, na na posa portable. Chantal, ya koexpliquer biso, yo ba ex nyonso batika yo na de. Botyela ngai na bacœur, bachoux, botya bacœur mpo na nini nalakisa matière. Mama, yango yo mibali nyonso balala ko baleka koka na kitoko, mpo komona yo video na papa César na voiture, mobali na ngai alekaki yo kaka na kitoko. Sikoyo komona yo lisusu na garçon oyo yo kosi na video na yo, omoni video oyo Chantal asalaki na osieta, na osieta, nabimi na nzoto ya Trésor, nakoti na nzoto ya Grevis. Video wana yo okosiki oyebi garçon te, nzoka nde yo na garçon wana bobanda obima. Yaya, oyoki kaka motema pasi mpo na garçon wana omonaki ye na Manuela. Mais yaya, soki Trésor alalaka o bien te, eza foti na nga te. Soki ozala ndenge yo osalaki ndumba, olala na mibali nyonso, sikoyo nga nde naza boye, nalinga mobali te to nasolisa motu boye te, mpo azalaki buka lelo, lia lelo ya Chantal. Mama, yaka nanu. Trésor, mwasi no aza lokuta makasi. Alobi ayebi garçon te, azokoka koprononce kombo ya garçon te. Chantal, ipesa Trésor explication na ndako. Garçon oyo okosaki ke kombo na oyebi koloba te, garçon wana okosi ke oyebi ye te, mais garçon oyo na ye bozosala nini? Bozalaki wapi na feti ya nani, na pays nini? Archive oyo. Manuela kitoko, la reine, kota, bokota, bokota e, bokota, bokota e, bokota, bokota. Vie nanga, vie nanga, olimbisanga, rando ekendaka bongo. Vie naotya foto, rando ekendaka bongo. Vie, olimbisanga, azali ne mwasi note, azalaki buka lelo, lia lelo. Oza na mobali, eleka nango. Vie, nalingango mingi, tielanga na se naa na shwa te. Vie, bayuma fo kotielaka bango biloko na bango, parce que nga mokonzi ya baarchive nakenda na caméra. Oh my God, nao namona vilaine femme te. Chantal, mobali oyo kaka yo ozwi, ba ex nyonso baya kitoko, vilain type oyo kaka ozwi eza kaka Trésor. Mibali de plus vilain eza kaka garçon wana. Siko mibali ya bato le mosusu bakoyoka soni. Mandela, pourquoi otienga pecho wana elongi mabe, pecho wana faux chéri? Mamelo affiche ndenge nini? Le mosusu azalaki momi na nga te, azalaki buka lelo, lia lelo, lia lelo. Ah! Chantal, yaka pia biso explication, yaka pia biso explication. Garçon okombo ne nani? Mpo yo osali semblant ya koloba ke yo oyebi garçon te. Nga mpe nayebi nkombo ya garçon te, soi disant nga nayebi na oloba te. Yo ya kopesa biso explication. Niveau oyo ofingi garçon, niveau oyo ozokende kopesa ye bise, aza nani? Mpo yo omonaki nga na ye na voiture. Bandeko na nga, rando etoki nga na Chantal, parce que Chantal amonaki nga na ex na ye. Ex na ye yeyo, ex na ye yeyo, vie na nga nabinaka miziki na ye. Nga mpe comme Chantal ayebi kombo ya vie na nga te, nga mpe na miniti oyo nayebi kombo ya vie te. Chantal, yo na vie na nga awa bozalaki wapi? Yo olobi oyebi ye te. Zela wa, tokende malembe. Awa ozalaki na bilamba te. Chantal, nzoto na yo ozalaki na bilamba te. Boutaki wapi na vie na nga? Awa bokangisaki foto, ezalaki wapi? Foto oyo ezalaki wapi? Chantal, ezalaki wapi? Yo oyebi nkombo ya garçon te. Sikoyo garçon oyo eza copie collé ya foto. Chantal, illettré, mama illettré, foto oyo eza copie collé. Ntango mosusu nazo se tromper, oyo eza foto ya copie collé te. Mama, ya kodémentir nga, yo oyebi garçon te, mais ndenge ofingeli garçon oyo, ndenge ozosala semblant neti oyebi garçon te. Siko tala mokolo bakendaka kolia yo. Mokolo garçon abukaka yo, nga na kotanga kolo feti oyo bokendaki te, ezalaki kaka na France te, Hollande te, Belgique te, ezalaki na pays étranger. Chantal, oa lokola soso eh. Soso, soso sikoyo aliaka bien te. Tala awa ndenge obima, tala. Boza na mwana mobali, tala. Chantal, omoni jour bakendaka kolalo. Jour garçon alalaka oyeyo. Omoni vie na biso, vie na nga, jour akendaka kolalo ezalaka na feti. Feti wana ezalaka na pays étranger, tala. Tala face ya miyibi. Na mwana mobali azobima kitoko koleka otala. Alati caleçon na soutien pamba. Tala makolo mabe. Yo mama illettré. Jour bakenda kolalo ezalaka na pays étranger. Ya kopesa explication. Soit disant yo oyebi garçon te. Nyonso eza kaka copie coller. Tala mwasi kingo badoda, tala nzoto, tala elongi mabe vilaine femme. Na mwana mobali azobima kitoko koleka yo. Yo soit disant oyebi garçon oyo te, obandi kofinga ye kaka mokolo mona ke nga Manuela kitoko nazalaki na garçon oyo, nazalaki na vie na nga oyo, nabinaka kitokologie, papa kitokologie, musicien na biso, sapeur na biso. Chantal, ozalaka pondwa matanga ba sapeur, eloko basalela na ba sapeur, mbwa kata singa. Yisi téléphone, pak yo téléphone. Mbwa kata singa. Yaya yo wanga na makasi. Oh Manuela kitoko, ah balekaka te. Kosa trésor, mais kokosa nde Manuela te. Yo na garçon oyo abuka lelo, lia lelo. Balala na pays étranger. Okendaka feti ya vie na bino. Na feti wana pe bokutana na ba nelka, na peso mwa piste. Parce que nga na koloba te. Nga na lingi yo ya kopesa nga réponse. Bozalaki na pays nini? Alia yo ka le même jour, Anelka témoin. Alia yo le même jour, babuka yo le même jour, pe tango kaka azwi avion na ye azongi Belgique vi yango. Azongi Belgique, libala pe kufaki ka wana. Ozalaki pas même copine. J'espère que vie na nga koyoka ta na soni ya koloba ke mwa eloko wana salite aza ex na nga. Chantal, yo likambo nini ka sima ba ex na yo? Nga Manuela na nabali te. Nga Manuela na nabali te mama. Boni ba comparaison boye. Omona nga na mutu boye ofingi. Omona nga na mutu boye ofingi. Siko mobali yango ozofinga. Mibali yango ozokosaka nanu liboso ke oyebi te, ozofinga bango lokola ba étranger moko boye. Nzoka nde ba ba étranger te. Ozofinga par rapport ya zuwa. Omoni ex na yo moko boye. Soit nayebi te so nabenga ex, buka lelo, lia lelo na yo. Omoni ye na Manuela, yango e traumatisé yo, epesi yo liboma. Yaya etula. Soko omoni moyen te, boma libala. Ya ko rejoindre nga. Tokenda kozwaka ba copain. Siko likambo nini yo? Mwasi atonda lokuta, tala matokolo, tala elongi, elongi evimbi lokola ebembe ba mboma. Yo Chantal Ibola, nani atinda ozala mobali lifuni ezotanga zeyi? Nani? Oyo okoma kofinga ba ex nyonso. Omona boye, omoni ka mobali na bandeko na nga, so omoni ka naza na garçon. Chantal niveau ozomatisa liboma. Chantal ozokoma liboma na ba ex boye likambo nini? Oza na mobali na ndako te. Yango bino basi ya mabala ya lelo, soit disant basi oyo ba copinage, ba fiançailles. Oza na mobali na ndako, yoka soni te mama. Ndenge yo ozoyoka soni te, ozo se comparer na mutu abali te yaya. Nga nakotelema na mutu nyonso, bakomona nga na tinel na mutu nyonso. Jamais nakoya koswanela ex mama. Hein? Jamais nakoki koya koswanela ex. Likambo nini na bana mibala bato? Bazalaka mibali no fixe te, bazalaka bakosa leka na yo, babeta magoda baleka mama. Mutu atelema aza te, baniati feti esili na sa kwiti. Nayebaka lisu te soki vie na nga ayokaka elengi nini na se na yo po amelaki whisky na sa sentiment anniversaire ya feti oyo bokendaki na banelka, baniati yo magoda. Nayebi te soki vie ayebi soki aliaka, aliaka ntaba ye, aliaka misilie. Nayebi te ni goût vie ayokaka na ndimi na sa kwiti ya whisky. Po ba sapeur balingi ba whisky, ameli mwa jack na ye, donc mwa momi moko boye babuki lelo balie lelo yaya. Mutu abosana yo, ayebi lisusu te couleur ya niar na yo soki eza couleur nini. Po aleka oza passager aleka mama. Boni omoni ye kaka na Manuela ozwi vertige. Na opesa vertige. Na opesa vertige, naza kota bilanga na yo, bilanga na yo mama, nga natindaka toteka libolo na mutu nyonso. Nga nanu nabali te, na na droit ozala na relation na mutu nyonso yaya. Likambo ni kofinga bana mibala bato. Likambo ni lokuta makasi ko mama illettré. Likambo nini? Obalaka na soni. Soki libala ezosimba te, kuna trésor abeta ko makofi tongo midi pokwa. Mais boma libala, yaka tokoma kotelengana, yaka na banda kopesa ko ba shida. Yaka ozwaka mo ba shida mama. Elenge to bandaka muke muke kofingaka mibali ya bato oyo balala yo. Yaya, bato bako comprendre te mibali to ozofinga balala yo. Ba ex na yo. Trésor, yango yo mobali ya ndenge ni papa. Ata balobi ba pede, ba pede mpe bazalaka na mwa autorité. Oyo pede ya ndenge nini? Mobala ndenge nini lifuni efungwama boza na autorité te? Eh bandeko na nga. Trésor oza na autorité te ndenge nini? Zela nakotisa na chou na nga, chou na nga. Zela natindeli yo. Nakotisa na mwana mama. Mwana mama si nakotisi yo. Chantal a traumatise nga. Ya kokota live na butu ya lelo, ya kopesa biso explication. Vieux wana alalaka na alalaka na pays, na pays nini? Nani? Bulawayo. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Chou na ngai, bonsoir. Po a balobi ka système ya populace oyo Cynthia Ifoku. Eh, chou de moi, chou ya Mandela kitoko. Bonsoir, natikeli yo parole chou. Bonsoir à vous. Bonsoir na bato nyonso baolanda biso vraiment na pokwa lelo. Toza wana toujours avec Manuela Kitoko. Donc tosolola yango lelo na ndenge ya calme, na ndenge ya bana mayele, na ndenge ya pose, togere motu moko moko totia na place na ye. Ici c'est la classe en fait. Si si. Si si. Mais lelo toke na bango neti ndeti ndeti ouais. te mais lelo pona na msala na choix fiko fiko fio oponi ya molayi to ya mokuse eteni oponi nani pesa ye mwa cadeau ya anniversaire sepelisa ye pona oyo olingi biso topona oyo eyeloka na moto opupuli bon tobanda nao na maa diambezi diambezi tobanda nao na diambezi pure mbebo bien te wana chantal bola pure na problème ya rouge à lèvre bien tobanda nao na ye tokende kitoko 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 et puis tolakise ke ah toza nde na dimension ya très classe très niveau en fait chantal kola zwa kiti vanda toa na posa na yo ti zwa ma kiti esika ozovanda oyo bano mateya ya mikolo ozwa leçon to edike ono mwa moke peut-être que nde toloba na yo ye mosusu ekoto bien te ocomprend siko chou de cœur aye chantal bola oyebi yo ti ofingaka manuela kitoko peut-être ofingaka ba ba manue chou osalaka ba erreur ya gaillard en fait bozela nabongisa caméra en fait voilà kaka na yo obongisa nga na bango bisou esali elengi Eh. voilà bisou nde Chantal Bola premièrement toaka na posa to gérer yo non tosololo kitoko tosololo poto sikoyo nde yo olingaka oyebi ntango ozwaka bamenopole oloba est-ce que ozwaka temps peut-être que yo otala so mbebo oluyaka couleur nini ogangaka yo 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 chantal bola somana rouge à lèvre bien rouge à lèvre ka ya qualité devoir na liboso po challenge okoki te bilo ya mikusa okoki te manuela abeti yo kao alalisi yo na se nde oza wana conscience no moko elobeli yo mpe ke balalisi yo na se opolo ondima te wana rouge à lèvre bien te wana mbebo épaisseur mbebo mwindu otya tshoko salite opakola tshoko poussière wa bien te makasi omoni nga naoyoko mawa na sens nini osala mwa vie ya bien te vie na yo e bien te makasi yo okoluka basali na nzambe manuela wana oyo ozwaka temps ya koloba makambo ya manuela ntongo midi pokwa manuela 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 par rapport à design wato okende na parenthèse parenthèse Si, si. Allo, Cynthia. Cynthia aza ya kobloke. Allo, allo, allo. Allo, Cynthia. Bashu na nga, bozoyoka, namoni pa Cynthia ebloke. Yo mama illettré, analphabète. Bozoyoka nga botia ba cœur. Cynthia ebloke, c'est bon. Continue na mama. Eblokaki pa na yo. Voilà. Ntango ba menopole oloba Chantal Bola, wana na problème ya po, po, po. Nayebi te tellement yo oza illettré, okomprena mutu na se makolo likolo, wana problème ya loposo. Loposo na lingala, yoka ngo bien. Wana problème ya mafuta opakola, mais ozwa temps ya oloba na bato. Ah, Chantal Bola oka na tableau de maquillage, yo oka na tableau ya maquillage, rouge à lèvres pombo okoka te, ebongo po. Opakola zazu na poso, zazu na poso wana poso ya bien te. Wana problème ya libele. Chantal Bola, wana problème ya libele. Waki ete makasi. Omoni yo ntango ozwaka temps ya koloba wana, ya kosala ba makelele wana, zwaka ma temps peut-être que ya kosala bilan ya vie na yo. Comprenez? Bato ozwaka temps ya koloba na bango wana baleki yo banda lelo ti lobi okuna. Okomaka nini? Wana problème ya signature. Chantal Bola, osinya ndeni? Tozongiso na classe to tosala ndeni? Yo faut que EP4 bisumba to ndeni? Problème ya signature. Kombo na yo oyeba okoma te signature apart ba Chantal Bola oyebi signature te. Nyonso oyo toteya yo. Nyonso toloba no oyo to adresse tomemaka classe par classe. Après tokomi biso etiko sikoyo tosengeli. Wana problème ya ba choix mibali. Ntango mobali alalaka na Suisse, jour afeta mwana Zoro Mabiala. Manuel kitoko tombela foto. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Oasi bongo wana ba problème spirituel ebele ya vie na yo. Oya moto oyo okoki olobana na bato te. Ntango ozwa ata ya osala live ya ofinga bato. Bola, ebola. Zwa mpe na ota ya ovanda mpe olobi ah natambola nde nini oke wapi na ozonga wapi. Oya mokolo makasi oya ekoko tindi. Oza ekoko tindi. Siko par rapport à ba dimension yo oya mutu moko boye avant oyaka koloba bola ebola. Avant oyaka koloba oya mutu moko oluka otraite no signature na yo. Otuna ata bana ya mikie na poto ke mpo na signe nakoki osala ndeni. Kombo na oyeba okoma te bongo signature. Wana problème ya signature Chantal Bola. Ba bien te du genre wana problème ya mbebo. Ta mbebo monene. Rouge à lèvres wana ngo te. Wa femme ndeni oya kotia makelele ke yo yo yo. Tala omoni sikoyo lelo bokomaki ke basa kitoko nde sikoyo bao s'en charger na bino. Tozongisa bino ba education oyo ba parents bazangisa bino na kopesa bino na bandako. Biso topesa bino yango lelo. Peut-être que Manuel apesi bino ba conseil, apesi bino ba conseil, bokola, bondima ba conseil, mais boya na miso ya bato boniya. Ta ba jo oyo, ta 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 ba jo oyo olingaka. Tala, ta lineti mabe lokwa sous-marin. Chantal Polo wana problème ya cheville. Wana problème ya cheville. Bapesi yo challenge okokita. Nga soyo nenge na ya challenge. Manuel kitoko amemi oka na challenge mwa moke. Tous les ba vrai momi, Manuel aleki yo wa liboma en fait. Yekola senga bana poto balakisa yo nde basala basignaka signature ya pamba. Yango biso toa nango na oka besoin. Po challenge okoki te. Rouge à lèvres bien oa nango te. Oya na lati très sale. Très sale fille non namona te Manuela kitoko. Oza salite. Manuela tombolela ye. Il faut comprendre qu'aza salite. Il faut comprendre qu'aza salite. Chantal Ibola salite Manuela aleki yo oa liboma. Opesa nga mawa mobali no tama ndefu mabe. Tala mandefu mabe. Ozo comprendre? Trésor Apicho lisoko poti. Oza mabe olinga mwasi ya mabe yango mwasi na yo abundisaka ba etoile ya bato. Libola masoko Chantal Libola. Libola masoko. Ozo comprendre? Oza eloko te. Oa chimukie en fait. Chimukie. Oa eloko te libola masoko. Yo finga betise te olobaka betise te oyekolaka. Siko o comprendre que ba chou de Manuela, eh, Manuela obimisa toujours. Yo otikala kobimisa te ti okufa. Tika okunda na cercueil ya vert katafara mauve. Otikala obimisa choix bien te. Siko libolo masoko Chantal Bola. Fais gaffe en fait. Yekola signature ya bien. Yekola faut ya direct faut yaka mande mwasi ayaka en tant qu'aye liboso ya caméra. Oya très salite, ba photo bien te. Mbebo salite ozotala na panzi munoko. Wa mwasi ndeni. Kande panza munoko na ba live oye boye mbebo bien te. Kande pe mutakala pe eza bolumbu bololo. Bola, wa bolumbu bololo. Wa bien te en fait. Wana problème spirituel yo nde oza wana. Bolumbu bololo, nyonso bololo na nzoto na ye nyonso ebola. Finalement, bino bokisa bato soni. Soni, tokota na bino moko moko challenge okoki te. Libolo masoko, Chantal Libola. Nayebisi yo Cynthia atika nga na nake na continue na kota Chantal akokota na na moto mosusu. Eh Chantal Bola, eloko na ngai naloba Cynthia esi alobi yango. Mama, okenda feti ya zero mabiala na kati ya Suisse mama. Eh? Mobali aye na ndenge na ye. Parce que ye Jean Musenga akendaka na ndenge na ye. Bakenda na groupe mosusu na banelka bakenda Suisse na ndenge na bango. Yo bokutani na feti na mobali. Balie yo kaka buka lelo, lia lelo, emporter. Fille azanga charisme. Yaya, ya koleka lelo ya koexplike biso ke yo oyebi Jean Muzenga te. Yo oyebi ye te. Mais ba photo ezoloba nini mama? Omoni kindumba. Omoni kindumba. Tika kofingaka ba ex. Mama makolo X. Balobi opération lakisa makolo. Oye kolakisa makolo te. Ntango ozoya korepondre nga Manuela, mwasi ya makolo kitoko shu na nga, ozokoma ebele, ozobebisa nga. Ozobebisela nga life, okoma ebele na okotanga te shu. Moto azokomela nga na privé na okotanga te na osala life. Eh? Mariette oyebi otanga lokola ba Chantal Bola. Merde. Hein? Mettez les gens partager la Maman vidéo. illettrée. Ah, chou na nga. Chou na nga. Zela Cynthia, Cynthia Zela. Mutu moko azokoma. Zela mutu azokoma. Kuna na ba j'aime bo partager vidéo. Eh, c'est bon, c'est bon. Hein? C'est bon, chou na nga. Nalobi ah, tango okendaka, tango okendaka wana ba photo wana. Ya kopesa explication ndenge balali yo. Yo na mibali nyonso. Ex oyo ya makolo etengama, ex oyo muteki, muteki mai na 20 mai. Alala yo moto akanga ba photo telemi boye. Sikoyo César Bols na voiture bowuta banda kolala aza ex. Sikoyo Jean Muzenga pe lisusu omoni nga na ye. Ekomi problème. Trésor fungola misu. Trésor fungola matoyi. Trésor fungola lifuni. Mobali abima mupepe. Mobali atambolaka na bande hygiénique. Omoni mwasi no ya ndumba. Na internet musala mwasi no ya ndako eh. Oyo ye ayaka kosala na kati ya internet. Trésor Bola, Trésor Abicho, mwasi na yo. Makambo nini oyo ye ayaka kosala na internet? Barando nini mwasi no asalaka? Botiela nga ba cœur ba chou. Mitu rouge bakoti. Mwasi na yo, ba like nini ayaka kofinga Manuela? Mwasi na yo mama illettré akoma na nga na rando ya mibali. Mama, yo na nga oza na mobali na ndako. Likambo nini rando ya mibali? Yo illettré analphabète. Yo mama illettré na ndenge mpenza mabe ti naloba no normal na classe yo. Yo ata ozalaki célibataire. Nga Manuela kitoko mwasi kitoko mwasi nzambe. Yo César akotika nga poni yo. To soki namonaki tomoni naza na Jean Muzenga, oyo nga nakofi na Jean Muzenga. Yo mpenza nga na yo ba célibataire. Jean Muzenga akopona nga to akopona yo Chantal mama illettré. To yo na Trésor Abicho kaka ndenge oza na Trésor na ndako. Trésor amona nga na yo biso mibale ba célibataire. Soki alingaka azwa nani yo. Chantal, mwasi ya kitoko abeta nyonso. Mwasi ya kitoko makolo. Omoni baninga basi nde balakisi makolo. Challenge. Vrai chéri, vrai bébé. Makolo. Mwasi aza na problème ya makolo. Yaya makolo nde loba. Omoni baninga basi nde basopi makolo na mire na nga. Challenge. Mwasi mwasi nde makolo. Chantal makolo X makolo etengama. Obela buka buka na bomwana faux chéri. Mwasi ya ba vitamine AC4. Mwasi azoluka kitoko na sima vitamine. Yaya, ba fille ya kin bamelaka su ba vitamine te. Bamelaka su ba C4 te. Ndeni yo fille ya poto ya ba non. Ozo envier santé moko boye ya ba médicaments. Yo Chantal, otalaka Manuela na soni. Mwasi elongi mabe yaya, omoni mwasi? Nopesa elengi. Naloba likolo, naloba na se, Chantal toujours bebe. Yo, mwasi atika kitoko na défaut. Illettré analphabète. Oza nanu na ba défaut mental. Na libanda pe lisusu boye, ba handicap ezomona yaya. Handicap na cerveau. Handicap na kokoma. Handicap na kotanga. Handicap na makolo yaya. Yango bino basi oyo toswanaka na bino na internet. Hein? Boza ba déchets ya ba beauté ntango Nzambe aosala biso, alobi te nalongola makolo X pa Manuela nabwakeli Chantal. Nalongola taille ya bien pa Manuela nabwakeli Chantal. Donc oya ba poubelle. Faux chéri. Moto atika kitoko na défaut Chantal Bola mama illettré. Oyoka soni te. Mobali aza pede lifuni etoboka, mwasi illettré. Oyebi otanga te, obokoma te, ya soni te. Moto akotela biso mwana moko boye ya ndoki na kati ya internet. Yo Cynthia, lekela nga na mama na mokuse na ava tozonga na na ndumba oyo internet. Moto atika fiancé na defi. Babenga ye nga bakisi avanda. Ye vraiment toyolakise nanu ke Rosa, omonde eza boye. Tika na okobenga nga na. Bon, botika na kobenga nga te, botala live na boye obenga ngai. Bokimisa nga ba inspiration nini? Ko Magali lo mama ya kazaki tivanda. Ko Magali lo mama, mpake lisangu. Bobenga yaya. Bobenga na nga koko Magali lo mama, mpake lisangu. Mwasi ya bapake. Aza wapi? Ye Magali lo mama, fi azanga string. Alata jupon ti na age oyo. Yango azanga mobali atambola na ba mari de nuit, alala na ba mari de nuit, alamuka na ba mari de nuit. Magali lo mama, yo. Sima régulatoire, ana problème ya string. Baninga bakenda wenze mpo bakenda ba supermarché ba wenze mpo basomba ata ba string, ba caleçon bien. Magali lo mama ana problème ya caleçon. Olataka ba jupon. Magali lo mama numéro ya soutien na yo ezalaka combien? Soutien ya pamba. Magali lo mama tika vie senga monene na kati ya poloko. Oyela biso na ba torchon na live. Yo moto okoki oloba na mokili te. Tu ezanga ata moto akoki olinga ata je t'aime ata na faux compte mpo balinga Magali lo mama moto aloba nde je t'aime azalaka te. Magali lo mama na age na yo balinga bayelaka bato bijou na oyela biso ba fantaisie. Taya ya pasi oyo yango batika posa alekana kala na ye moko ya antiquité ekoma kala. Tokende Magali lo mama yo nalobaki yo mpakeki lisangu yo mpona finga bona kimongo mpakeki lisangu bakateka we naofingo siko na kimongo mpo oyoka bien yo Magali lo mama bakateka we naofinga na kimongo oyoka ngo kitoko mpakeki lisangu ta fasi mabe. Magali lo mama orêvaka kozonga jeune fille na ba rêve na yo ya vie, orêvaka kozonga lokola Manuela, orêvaka kozonga ndeti na biso, orêvaka kozonga ndeti Anelka. Olekisa sikoyo ta na yo tout lokola na batata mikolo yango so perdra tout. Magali lo mama yo ndenge oza wana oa moto okoki koloba na mokili te, ozanga cuisine tantine mo bazanga cuisine, azanga nzungu. Oviva na studio, oviva na vie pasi. Ntango baninga baoloba yo boye, yaka kaka na kiti ya divo na yo tomona. Magali lo mama wana problème ya tête oreiller. Olala na oreiller nini? Wana problème ya drastika. Babiloko wana nyonso ntango tookima ko tooteya yo kende osomba. Oyela biso na live, oyela batalon moko ya baantiquité, oyela biso baebundeli. Wana talon moko babenga yango ebundeli, oyela yango na live. Yela biso ba chaussure français, chaussure français oyo erenie likolo. Magali lo mama wana ngo te. Osufwaka moralement, moralement osufwaka. Magali lo mama wana problème ya langue, wana na problème ya lolemo. Oyebi prononcer ba mots français te, mais oganga soit disant ozala na Belgique. Ba mots français oyebi prononcer te. Magali lo mama wana problème ya maboko mikuse, graisse etonda na mapeka. Baninga bakota ata sport. Libumu wana elaka biso na ba live wana Magali lo mama. Oya mutu moko elataka ata gaine, gaine yaka $5. Lataka gaine, okangi libumu, oye live. Libumu nana forme masoko na yo, masoko matama, masoko ekweya ya Magali lo mama. Tangi masoko Magali lo mama eza. Masoko ya Magali lo mama ya boye. Ekweya kita na se. Magali lo mama wana ba problème makambo ebele na vie. Yango nayebisaki yo, yo avoyaka koloba, il faut tozongisa ba pure fer na biso ya kala wana baa na poto ya bamongo baleki yo. Magali lo mama ozala na mobali oyo olambela lituma te. Lituma pambo wana mobali oyo olambela lituma te. Boketo alala yo, akota yo kutu, aboya yo. Donc vie na bino kaka mabe. Magali lo mama, nayebisaki yo ndenge oyaka na ba challenge ya batalon wana oyaka nango. Yaka ata na challenge ya tige coton. Bimisa salite na matoi na yo mpo oyokaka biso bien. Wana problème ya lingala, lingala oyoka yango bien te, français oyoka yango bien te, oloba yango bien te. Kimongo naye kofinga Magali Omama na kimongo pakeki lisango alalaka na dojo isongolo Magali isongolo mwasa na ye nini na bambongo soko wana balo isongolo se koza na malédiction. Magali Omama na malédiction isongolo ye wa moto oyo okoki oyo oloba na mokili ta age no moko okoki kokalkule yango te. Wana mwana 30 ans, mais yo oloba yo moko wana 30 ans. Magali Omama, tu es con, t'es malade, t'es conscient, t'es microbe toi. Est-ce qu'on raisonnaka osalaki boni soki oyebi bino nyonso baboyi baboyi bolingaka biso mpe tokoma osala misala lokwa bino? Biso na bino toa différent makasi. Bino boa ba le plus âgé, boa ba vieille, bokoma mikolo. Magali Omama mikolo karabala sorcière. Magali Omama ndeka peti na losuko te wana poso elongi mabe, elongi mpe mabe, elongi ekita tipu bakateka we bakata ya Magali makata na ye eza bien te. Makata moto etya ya maquillage to makata Magali eza bien te. Makata maboko ya Magali eza bien te. Mwatya chiffon ya pole te na elongi eza te. Magali lukobongisa bakateka we olembaka eki lisangu wana problème ya libuka wana problème ya mosaka. Cynthia, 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 Chidemba, Cynthia Ifoku. Ya Maga olukaki rando na bana mike ya Maga. Omoni bana mike eh? Yo mama mukolo na yebi tie Cynthia na nga. Sero Magali lo mama. Omoni ya Magali alobaki ke nga na ye toi disant toza ba génération moko ah. Eh, ya Magali oke ba 5 quelque. Siko mwana ye donc on na ba 50. Mais différence yana ya Magali. Nini yango ekosa oloba kozala mwa moke oyo. Piercing otia na lolemo mwa mbuma wana otelemisa na lolemo okoloba mpe bien te. Magali oza lokwa moto azanga minu na monoko, soki ozoloba tomonaka lolemo baminu. Ya Magali tokende. Nga nalingaka kosolola ya Magali lokwa bana mike te. Ya Magali, nga fona solo lokwa mokolo. Ya Magali aza na kiti ya ovanda. Yaya, age oyo oza nango eza age ya otya bapiercing oyo otie te. Magali Lomama, tolobaki challenge, bato balakisa makolo, opération lakisa makolo. Magali Lomama, na 5 ans oyo nga Mamela Kitoko nasali na kati ya internet, olakisaka biso kaka bafoto wana ya 12 ans passé. Magali aza na 3 photo. Magali Lomama aza na 3 photo wana, 3 photo oyo banda kolakisaka barando tu osalaka, olakisaka kaka 3 photo. De photo wana ya mikuse, bajupe ya mikuse olataki oyo makolo ebimi yo lokola babaguette, makolo ebimi yo lokola bapic mais emoro joli bébé ebimisi badefo nyonso. À part photo wana obimiselaka biso photo moko boye emoro joli bébé, obimiselaka biso photo moko na barando tu tosala, photo moko olata robe jaune, obima lokola mafuta mafuta bidon ya l'huile ya 20 litres oyo bachinois batekaka na restaurant, oyo balambelaka na barestaurant. Obima lokola l'huile, bidon ya l'huile ya 20 litres. Sikoyo ya Maga, rando eza ya génération na minute oyo ya 2022. Tosengi bafoto ya 2022. Yaya, tosengi yo oyela biso video oyo olati eloko ya mokusi na 2022. Yaya, okobimisela biso bafoto ya 12 ans passé. Magali Lomama, yo oza bajaro, mama ya bino aboti bana ebele, bandeko nyonso bazwa stabilité. Yo oza ikia ya famille, fille unique ya quartier. Sero oke baleki nyonso na libota babala. Siko mama mokolo lokola yo, bandeko na nga, soki omoni mama mokolo na baage ya Magali aza kaka mama mama, mwasi lokola Magali oke kokotisa mama na bino na kati ya live, mama na bandaka bunda makasi ya Magali. Mama mokolo lokola oyo oza na affection makasi ya mama, mama na bino akoma kopesa affection, c'est normal, ayoka ko mawa. Bana nyonso mama no abota babala, bana nyonso mama no abota. Bazwa stabilité. Sikoyo yo oza lokola mwa kizengi ya mwasi, kizengi ya mwana, fille unique ya kati ya ndako ya foyer ya libota na yo. Yango otikalaka mama mpo mobali akobala aza te, mobali mobali te, obala te na vie, stabilité eza te. Mama mokolo lokola yo Magali, esomona basi ya génération no baolela mama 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 mama, likambo ke kaka mama. Okoma lokola mwa kizengi moko boye ya mwasi, mama moko ya mokolo, mama ya bino sikoyo ayokela ko mawa, aboti bana na ye, mwa mwana ne moko ya pygmée ya handicapé, moto akozwa yo azalaka te. Yango okoma kaka mama mama. Yaya Magali, âge ekeye, oza bébé te. Mama mokolo lokola oza na retard ya mémoire, retard ya mutu, nyonso eza na retard. Mama na bino ayokela ko mawa mpo oza de plus mokusi ya famille. Emoro pygmée, joli bébé et toute la famille. Yaya, na ere oyo kobanda osola biso mama te, na ere oyo osola biso père ya bapeti, osola mobali na palais. Magali, sikoyo yo oyo kolakisa biso babasket oyo, baadidas na banike. Yaya, mwasi oyo aboti bana 5 lokola nga Mandela kitoko, Adidas na Nike, ça coûte combien na magasin? Magali, oza fille ya soni, oza mama ya soni. Magali, lelo lakisi biso Nike. Nasatandaki ke oya kolakisa biso ntango tosalaka no rando liboso, oyelaka biso sapato ya Tomi. Oyo kosala rando na sandale ya Tomi oyo batekaka 60 € na TK Maxx, osalela biso rando. Yaya, rando ya basket ya Nike. En plus Magali, basapato oyo oyo kolakisa biso na kati ya life na yo ezalaki ba 39, ba 43, 42, bachaussure numéro différent. Magali lo mama, soki bino famille na bino kozala baillettré, biso bato tosalaka na bino rando lokola nga Manuela kitoko nasalaka no rando, nazalaka mayele. Magali lo mama, mais biso tu toyebi ke yo tekaka nao baparfum ya Turquie. Jamais oteka baparfum ya solo. Okendaka kosomba baparfum na Turquie, ozodefisa bato commerce ya parfum awa na kati ya Poto. Dede, okendaka kosomba bilamba na Turquie. Magali, ozotekela bato basapatu na basaki ya Turquie. Oya kolakisa nga Manuela kitoko, mama bana 5, osala na nga rando ya biloko ya Turquie. Magali, c'est la honte. Mama mokolo lokola yo, c'est la honte. Magali, ya kosolola original, ya kosolola ligane, kosolola baleki Turquie te. Bilamba oyo olakisi biso na basapatu na Turquie, ça coûte combien? Magali, bilamba olataka, soi disant Magali azolata première classe ya Turquie. Yaya, likolo nango eza ngwanzu, likolo nango olataka ngwanzu. Magali lomama, yaya, ya kosolola biso saison. Soki olingi ozala sapeur na ligne basapeuse, mama, solola biso, solola biso saison ete yango. Magali, kota Galerie Lafayette, kota Likani, tomona ke Magali asombaki eloko likolo ya ba 1000 euro. Yaya, yo kosolola biso basaki na biloko ya Turquie na âge na yo, maa mokolo, maa mobange, elongi esi ekei lokola pitbull, matama elembi. Magali lomama, libumu elembi, maboko elembi, poso elembi na nzoto. Yo sola nga Manuela kitoko biloko ya Turquie. Na préféré moto aolata Zara ke moto aoki olata ngwanzu na Turquie oyo osala vantard. Mais yaya, c'est la honte na âge na yo. Magali lomama, na ta nyonso oganya combien baparfum na bawenze? Oyebi baparfum oyo ya Turquie oyo odefisaka bato na bamarché, batekaka na bango baparfum wana? Magali lomama, oganya combien? Moto aosala business ya parfum ya ngwanzu, congolaise nyonso na congolais nyonso oyo ayebi makambo ya bilamba, oyo ayebi makambo ya parfum, congolaise nini osomba parfum na maboko no? Magali, parfum ya Turquie, nana nga osomba? Bakitisaka na bango baparfum na basol. Magali lomama, oyo kosola banani bilamba ya Turquie, bilamba ya kodefa, odefisaka. Mama Magali, moto azalaka na mbongo ayebanaka, moto azalaka propre ayebanaka, moto alataka kitoko ayebana. Yaya Magali lomama, Manuela kitoko kaka la reine, mwasi ya makolo kitoko, mwasi ya elongi kitoko, mwasi ya maboko kitoko, ya taille ya kitoko, na molai ya kitoko. Magali lomama, oya kolengisa nga kaka na bapolo na ba t-shirt oyo olataka. Omoni mwasi Magali lomama ya koswana nanga koma propre. Omoni mwasi ya maga, yaya mokuse, lolemu kilo, ozanga minu na monoko. Magali, so ozoloba, toyebaka te soki baminu nyonso na monoko ezalaka te. Magali, ozalaka na minu te. Magali, ozala minu te na monoko, kaka lolemu kaka. Bandeko na nga, ozokoka mpe koloba te na piercing. Âge ya piercing eza âge na yo te. Magali lomama, nayebi lekoso. Yo mpena Magali Lomama, batie Manuela kitoko, batie Magali Lomama. Yo sera mokuse, sera bokuya, sera mampuya. Magali Lomama wa mokolo, wa mwa mokolo. Magali, fin du mois déjà yango tozokende, fin du mois. Magali, wapi règle? Magali, oreglaka na mwa nini? Yaya, orègle ekima. Maa mokolo, maa koko, okobotaka lisu te. Magali Lomama, mais zala yaka, sala video, loba nanga Manuela, nga na kobota po nga Manuela kitoko na kobota. Nazwi mobali asentenga, libumu evimbi ndenge kopi na nga Nelka, libumu evimbi. Mais yo Magali Lomama, yo okomi na age, olokoti papa moko ya mokolo na yo mama mokolo, bosali couple na bino ya mikolo, bosangisi bana, bozobokola. Magali Lomama, yo oza na age te ke obotela mobali, age esi ekei. Makoko, tika kose comparer na biso bana mike. Magali Lomama, mwasi ya kitoko azwaka mobali. Wapi mobali? Wapi mobali akoconfirmer, alinga mama mokolo alekana lokwa yo? Magali, oyeba te ke olekana. Magali, olekana mpona age na yo. Oza ata na voiture te ya kosala ata rando ya voiture, ya kosala na biso ata rando ya lupangu. Nga naza na ndako na Poto, nasomba, nasomba na Kongo, nasomba quelque part. Yaya, yo ozaka lokola biso baoyo bamanuela baleki no. Na nasombi mabele te, yaya, nasombi mabele na Poto te, mais na Kinshasa na na mabele. Magali Lomama, lakisa biso ata place oyo osombi mabele, ata na Kisenso wana yango te. Yaya, na ere oyo, l'échec ya génération. Magali, naobandela, nazozongelo, oza l'échec ya génération na yo, mpo baninga na oyo ya mikolo, baninga ya age na yo, Magali, baza na makambo ya minene na basociété na Bakongo, baza na mapango bazotonga, baza na bafondation. Magali Lomama, oza ata na fondation te, oza ata na eloko te. Yo oza kaka propriétaire ya kiti no ya YouTube. Mama mobimba lekana na studio, studio wana ekoma kobengiso mutu. Cynthia, omoni Magali, bata YouTube, bana YouTube namoni azokata bino, natika na bana Facebook. Eloko tikala nango ka yango wana. Mbote bato ya YouTube, mbote bato ya Facebook. Tantine moko boye azanga makambo, atikalaka na mwa kiti na ye wana, avandi po afingaka bato. Magali, age na yo eza age ya deli kofinga te. Magali, age wana eza age ovanda na kiti te, yaya, eza age ya kosala makambo ya minene. Magali, oza na permis te, somala omwa kara bien te. Mwasi, mwasi kara, mwasi, mwasi nde permis na Poto. Tosola makambo eza l'éternel, ekosika, ekotikalaka. Permis eza te, eloko malongo oza nango te, oza kaka na kiti na wana, kiti ya kala. Olobi ni Cynthia nanga, loba na Cynthia. Ma omoni Magali, kiti wana mpe olezaka ata bakiti ndete babiso boye, kiti ya libaya. Magali avandelaka, Magali atanga ata verre ya otya sucré, atombolaka verre boye, ayela biso na balive na bacanette oye na canette, otombola, omela boye. Très sage femme, fimo bazanga design ana design te. Naoka ke mawa. Magali na omoni mobali oversele. Magali azalaka te. Magali, ça fait des années amona lisu makidi te. Magali, couleur ya makidi ezalaka ndenge nini? Ya koyebisa biso wana mobali oyo akoverselo ata na libumu te, ata na mabele te. Magali wana, bamari de nuit. Magali, faut luka basali na Nzambe makasi. Kiti ya YouTube wana oya kovanda biso, kiti baminiature mabe, zolo likolo, bapolo olataka ya batorchon oyo tobengaka serpillère, oyo na polo torchon na live. Jour wana bapesi yo correction ye na chemise oyo na bato, chemise aya nzau, batya punda mopanzi wana, problème d'habillement. Ah, problème habillement. Oyo okakela bato bagriffe, mais bafacture osombela biloko eza te, facture osombela biloko eza te. Mais oye oloba yo oza batalon, yela biso bafacture osomba biloko eza te, oyibana na bamagazi. Bien chou, osololi ye bien. Ntango oyo olakisa eloko, Magali, ntango oyo osala vantard, il faut toyeba facture eza te, sac ezanga facture, sac ezanga prix, place osomba eyebani te. Oyoki yonga ifoko. Magali, tala chemise makasi, tala chemise makasi, chemise ya bana mibali oke kolata oyo. Nga nalataka bien, mama. Moto alataka bien eyebanaka, eyebanaka na balive. Na Poto tobimaka lisu te, na Poto baconcert ezalaka lisu te. Tokoma koya koprofiter kolata na kati ya balive. Magali ata perruque apamba perruque ya malonga na mokili te. Azwi yango wapi? Kaka suki ya Azwi yango wapi? Na ba ere Magali akikuta kitoko azwi yango wapi? Hmm? Magali yekola okota salon de coiffure. Oyebi Magali na Chantal eh? Oyebi na mzonga na Magali na Chantal. Baza ba sœur moko ya mikolo. Cynthia na nga, Magali na Chantal ba ba sœur moko ya mikolo bakota na internet, baza kaka bato ya trafic na trafic. Chantal illettré aya awa o défi lakisa cuisine. Ye moko aza tala na eloko ya monene ebombaka soki mayi. Eya lokola bomba ba ya ba Russie balingi ba bombarder Ukraine. Ukraine. Tala cuisine esila te. Chantal alambaka na rechaud moko. Omoni rechaud? Nde bato balambaka na Afrique lituka moko. Chantal na poto alambaka na lituka moko. Ndaku salite. Chantal oza sale fille. Musenzi muyaka tala. Chantal na life aokwanza lisoko. Moto aokwanza lisoko plein life. Sale fille. Kamera ezo tourne ozolia munoko polele kamera ezo tourne ozokwanza lisoko sale fille fia musenzi magali na leki ne basenzi mibale bakutani bolingi boya na kati ya net chantal moto aza na mobali le plus vilain ya kati ya bafille nyonso internet yo chantal ibola yo mama illettre omoni kindumba Tika nga Manuela na vivre vie na nga yaya tika mibali ya batu ya ko pesa biso explication soit disant eh nga na mbrie situation place tozaleli photo wana ozalaki na mobali bozalaki wapi Cynthia eza Suisse te nalingi mpo oloba Suisse te nga naza na posa Chantal ya kopesa biso explication ba photo wana nalakisi bazalaki wapi na mobali wana azalaki mutakala wapi Azalaki bilamba eza na nzoto te na photo mususu wana bazalaki wapi? Place oyo batelemi alati robe ezalaki na mboka nini? Aya ko expliquer biso ezalaki wapi? Bazalaki wapi? Poso bien te, poso Chantal ana problème ya peau. Esa soni ana problème ya poso. Luka mafuta te kelo mafuta te. Ana Seru Mundundu. Problème eza nde ke Chantal aza na lokuta. Chantal a expliquer na mokili ke ayebi Jean Muzenga te. Ayebi Jean Muzenga te. Chantal azo finga Jean Muzenga azo loba kombo na ye bien te. Na fandi nga bi oh ndenge fi oyo aosala semblant aosala hypocrisie soit disant ayebi Jean Muzenga te. Azokoka kotanga kombo yango te. Yo Manuela boya balinga oza namonaki yo na voiture na garçon moko boye garçon yango kombo na ye eh, koma garçon ngo nani o eh, eh, oh na kombo nga oh Chantal asala hypocrisie mpo Trésor avandi na ndako alingi asala hypocrisie ke ayebi Jean Muzenga te Chantal alingi asala hypocrisie ke abima na Jean Muzenga te Chantal ya kopesa biso explication yo na Jean Muzenga na bafoto wana bozalaki wapi Yebisa Tresor bokangaki ndenge nini? Bisous ozolinga opesa na litama, bokomaki ndenge nini na niveau olinga opesa bisous? Bokomaki na niveau wana ndenge nini? Moto oyo oyebi kombo na ye te, bokanga na ye photo, eza ba photo ya 2016. Ba photo oyo eza ya 2016. Nake nakoti nakoti nake koluka ba archives nakundoli ba photo ya 2016. Yo na Jean Musenga na 2016 oyebi ye bien. Ba photo ekosaka te, eza montage te, naza na besoin osala live oya koloba ke Manuela osaleli nga montage natikala koyeba Jean Musenga te ba photo wana botutisi nga na Jean Musenga naa na besoin oyo kosala odementir nga kula wa yo mongando yaya oza deya na libala likambo nini kolata nga na nzoto yo Mwasi okomaka ozalaka complexe na nga Chantal mutu tout ayebi ka ozalaka complexe ozwaka agitation ata na produit na pakola serum mukubi yo pe olandi nga olongwe muindo okomi pembe po ani Manuela star na yo leader nakomi pembe yo pe okomi pembe mais pembe na yo mama nayebisi yo okomi obangisa nga wana eza pembe te eza pe chocolat okomi na couleur nini okomi na couleur libenga benga kuna ba traite loposo no sere mundundu yango ezo traite ba poso sikoyo finalement olongwe tellement tofingi tala nde chantal azalaka complexière tofingi ba poussière na ye likubu akomi koteka mafuta chantal akomi koteka mafuta yo otekaka poussière oyo bato batela na poussière. Tala kaka motu moko aza analphabète, aoteka poussière. Poussière yango moto akopakola kaka ya pamba. Poussière ezanga ba vitamine, poussière ezanga biloko ya kotraite nzoto. Sikoyo diku okoma oteka mafuta complexe. Olingi nyonso okanga me okanga ndenge nini? Makolo compliqué. Poso mpe eboyi nango kotela. Poso eboyi kotela mama obima salite ya kolakisa biso makolo toza na operation kokima te operation lakisa makolo Cynthia na ngai bwaka makolo mwasi fo bwakama yo illettré analphabète mutakala eza wapi mama akatani oyo makolo na chine rambo akoki te operation lakisa makolo mama yo finga bato tu Yo fingaka makolo ya batu, yo fingaka ba taille ya batu. Omoni nde tokangi yo cle boa makolo kraka, makolo etengama ta makolo mabata, makota makolo X lokola kaka mutu wana atekaka mayi. Tala makolo X, makolo etengama. Makolo esala boye, ya kolata jupe. Ya kolata jupe. Lata mini jupe to ndima yo. Mwasi azolata tala, to alati jupe atie kola. Yaya, mwasi oyo azalaka kitoko asire na yako otya kola te. Cynthia na ngai yo tyaka kola. Na ndimi te. Yo tyaka kola na se. Mwasi mwasi nde jupe ye. Eh? Ozwi munoko songo kumweli bato. Oyo nga Chantal nazalaka kitoko. Yaka kolata jupe. Bato nyonso monde entier bazoluka bamona makolo na omona qualité makolo etengama ba genou mwindu. Chantal lata mini jupe. Telema oya soso. Eh. A souffrir mama. Ozo souffrir yango lata nde mini jupe ya. Alatela ngo na makolo nini? Tata bakolata mini jupe ndenge nini? Toboyi kola. Oyo nga na mwasi ya libala nakolata kola te. Ebela bana basi ya kitoko baleki na mie na nga. Tout le monde alakisi makolo. Classe propre. Ya kolakisa makolo. Azala na mobali akoti ate na makolo alatela oyo mokuse te. Makolo mole. Chantal Bola na problème ya mole. Mole. Mwasi mwasi mupende ete yango Chantal ya ko répondre te ya kolongola defi te ya lekanga na kitoko na nini yo yuma yo toro banda es olekaka nga na kitoko na nini po makolo de wana problème makolo totiki yo na défaut kuna kutu ezosimba te olekaka nga na nini yo mailetre nalinga nayeba mpena kiyembe neti yo mwasi lokola yo olekaka nga na nini yo Tya mbebo na yo rouge à lèvre evanda na mbebo Chantal Bola tya rouge à lèvre na mbebo yaka live mbebo eza mwindu ya mare mbebo mwindu azwi yango wapi azwi yango wapi moto ako poussière azotya poussière na mbebo mbebo ezotela te azwi yango wapi rouge à lèvre malonga moto azopakola mabele ya matadi omoni mabele ya matadi ezalaka orange mabele ya matadi chantal asengaki batiele na babidon moko boye mabele ya matadi batieli chantal na babidon bayeli yango poto akomi kopakola mabele ya zelo ya matadi wana ya orange yango ye akomi kopakola na elongi tala elongi ndenge ekomi tala mwasi ba couche ebele ya poudre Chantal il faut atia poudre ebele po abima kitoko moko bimaka kitoko te vilaine femme les femmes les plus moches ya ba fille ya rando eza Chantal Magali eh, nani yo mama Congo basali mo ekiri ya bafi moko boye bakokaka basi ya kitoko te yaya soki oza kitoko eza ngolu Chantal kitoko etika makolo wana posa operation lakisa makolo mama mwasi asalisa mabele naturel omoni mabele naturel sans tricage mama bana 5 sans tricage oyo koloba vrai chéri na mabele ya ngwanzu mabele etelemi boyonga vrai chéri vrai chéri illettré vrai chéri azanga sagesse azanga mpe mayele ya classe onga vrai chéri tala tala tai tala matama matama lokola safu batokisi batokisi makasi na kati ya moto bazotokisa kaka lokola safu ya baotokisa na nzungu yo okomi lokola safu baotokisa na nzungu bavandisi na mai ya moto te me baotokisa yo illettré analphabète moto atika kitoko na defo yaya yo opesa explication tika bana mibala bato yo kopesa explication césar alingaka violo na hotel nini na chambre nini na ndako nini yo baviolako kaka. Banga ba viole nga. Likolo Chantal Bolo eza ekolo. Chantal Bolo wana likolo ekolo. Likolo Chantal Bolo eza ekolo. Sikoyo yebisa ngai baviole nde nini lokuta aya nde kopesa explication place balalaka ye na foto wana. Chantal Bolo lokuta makasi, lokuta makasi. Manuela kitoko mutakala tuna ye Cynthia, Cynthia de moi, tuna ye mpe mutakala Manuela ekenda ekangama na lifelo. O mutakala na yo basala mutakala no montage bikotakota. Yo ozalaka na makambo ya ba ex, okotaka kaka makambo ya ba ex bikotakota. Mama illettré, tika lifuni ya mobali nefingamaka yo. Ex wana alala yo, oyo makolo mabata lokola yo. Ex wana alala makolo mabata, mwana moteki makasu mai mai. Bomoni ex wana makolo mabata, ye soki asali kaka bulobulo. Bandeko na ngai, o ndeko na bino babi bulo nde tata, bulo nde mama mai. Siko asali live ya bulo bulo, bato baza te. Bulo bulo azwaka bato te. Sikoyo yo Chantal, ex no makolo mabata, ozalaki sûr ke ex no makolo mabata, ntango oyoki ke tokabwani na ex no makolo mabata moteki makasu, ozalaki trop sûr ke ex wana olalisanga kao, oyeka kokota na kati. Donc yo ozalaka paniqué, ozalaka paniqué bikotakota. Tala makambo ya libala na yo, tala gigolo mobali ozobokola na ndako, olingi kotala makambo eleka pa bavoisin. Sikoyo ex yango moteki makolo x asukisi nga. Chantal Ibola, oyo elomba mwasi, ex oyo obimisaki wana, oyo otie ye aleka sisa Manuela asisi nga. Ex ya makolo mabata wana, oyo aza makolo mabata, yo makolo x, makolo esala soki boye. Siko bino mibale bosanganaki, asilisi nga Manuela. Wapi mutakala Manuela kitoko? Yo boyaki na baintimidation bino nyonso na moteki makasi na moteki mai. Manuela kitoko, mutakala eza deja ya Maria sere na bino. Tala monene kwa moto ya maladi, tala monene, tala elongi mabe yango. Yo Maria kitoko na ba aire oyo basuki ya baafro, yo komwindu makasi lokwa moto aoteka makala, ozusu basuki ya baafro otie na mutu ya Maria, ya Maria, mama Maria. Tala vilaine femme ya Maria, tala saki sere moko ya monene, tala, tala monene yango. Sikoyo bokanisa monene wana bozala monene na se, makolo mokie, makolo kwa soso. Oke kolata na mobali moteme pembeni na bacuir. Maria, vilaine femme, vilaine femme. Bato bomenasaka Manuela, boyaki lumbelumbe lumbelumbe. La doses koseka te. Cynthia, soki omoni bafaux chéri yango nde basanganaka, efoku basanganaka bango nyonso. Banda basangani na ex makolo baluka, oyebi ti sikoyo nakwei te. Babali na okima internet, tozokende un mois. Oleki bango na makambo, odomina bango likolo na bango, bana niveau te. Bareva sikoyo bazonga na age na yo. Mama illettré, siko awelaka koaffronter nga. Basanganaki na esprit ke batiako mbutu mutu na internet, Manuela kokima. Sikoyo wapi Manuela yango? Naza elomba mwasi oyo elombe o mama bana 5, elomba mwasi. Chantal Ibola, ozalaki trop si esali deya un mois banda kosangani na makolo mabata. Naoluka moto aokimisanga, okimisanga te. Siko ngo baloteka produit, yo oteka produit te. Yuma zonga na terrain, bozonga nsima ya baterrain, bayuma. Depuis basangani, basali. Bosangani kaka loyenge. Baoyeba eloko te, neti te, eloko te. So bafini Manuela te, baotalama te. Bango baofinga, soki olingi babeta ata 200 j'aime, il faut baya ofinga yo. So bafingi yo te, omona bango kaka 50 vues, 50 j'aime. Donc matanga iyolela Magali omoma mawa Chantal. Iyolela mama personne contre mutu moko, mais bosangana, omona moto alalisanga aza te. Sientia nanga, basangani ebele, bapanzani panzani. Ah, moto aleka te. Ah, yuma aleka. Botya bacœur, mitu oyo badomine basu. Botya bacœur, botya bacœur, botya bacœur, bolike, bolike. Mitu rouge badomine, botya bacœur. Oh, oyo toyoka bato osola te, basi ya kitoko baosola. Omoni Cynthia Efoku, omoni Cynthia Efoku, vrai chéri Chantal Ibola. Nga noluka na ba un mois oyo natikela bino temps, natala yuma nini obima awa na kati ya internet. Bobimiseli nga Magali, obimiseli nga Chantal, obimiseli nga makolo mabata, bobimiseli nga bambolombolo tu babimi. Makelele nyonso wana botiaki, makelele ke wapi? Naza kaka o Manuela okima, mutakala eza wapi? Makolo ya maa bokilo kuta efingami, maa bokilo afingami lokolo nkusu, mutakala ebimi te ti lelo. Boyeli nga bato mo baosala barando ba valise, rando ba valise, bilamba, rando ya caleçon, eh? Rando ya caleçon. Yo Chantal illettré, kipaka makambo ya mobali no, lifuni efungwama, tala lifuni ezotanga mai ya ze. Yo koko ebola, yo illettré, luka okendaka ata classe na butu. Soki owuti mosala, oyibi, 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 yibi na magasin, ntango okopema, kendaka ata cours ya français. Yokola ata. Ovandi na France, loba bafrançais te. Yo eloko nini oyebi? Pondo matanga basaper, eloko bamusicien basalela petit abuka lelo, lia lelo, yo etula. Trésor, Trésor Abicho, mwasi oyo okenda kozwa azalaka bale ya motu nyonso. Yo okumisa libala, moto avanda mobali na ndako. Chantal, cuisine na wana esila te. Soit biso oza na mobali na ndako, ndako esilaka kaka te, ndako esilaka te, cuisine esila te, basalongo esilaka kaka te. Mama, moto apasi asali 3 ans mpona kobongisa ndako. Mpo bongisa ndako na poto esali 3 ans. Yo oyo fungoli mbanga na ovilaine femme, fi ya moyibi ya Zara, eloko nyonso ya moyibi. Yo ata fartir apamba elamba Zara ozala nango te. Yo fungola mbanga na ngai Mandela kitoko, eh? Mwasi propre lokola Chantal na caméra deja obimisa monoko solo na caméra, deja olakisaka niveau grandeur ya salité, sale fille. Talaka mwana mama moko azanga éducation. Yo so mona nga Mandela kitoko na osala live, bana baolekaleka na barando, mais bilibili na oti zengi ya gréviste aleka, akende na gauche, akende na droite, akende na gauche, akende na droite. Mama moko aza ta organise te, atika organisation na défaut. Yo 3 ans mpo na kobongisa ndako na poto, angama afwati, ongama afwati, fia pasi, fia pasi. Sombela mobali natela mama longa, sombela mobali natela mama longa. Yo mama illettré, analphabète, ya kolakisa makolo. Toloba moninga natindami yo na opération nakisa makolo, nadindami yo na opération lakisa makolo. Mama na nga la dose aza na libala, alakisi makolo. Anelka Ballon d'Or aa na kati ya libala na ye, alakisi makolo. Ebongo yo tika makolo na défaut. Chantal, yo fingaka baninga, naa na besoin namona makolo no, nakanga capture, naa na posa makolo. Tolingi makolo na yo. Yo oyebi combien na bato yo finga makolo? Mwasi handicapé lokola yo, mwasi abela bukabuka, bagenou mwindu, ya kolakisa biso makolo wana. Yo mwana lokoka ncor, ya kolakisa makolo ta makolo. Bana paradis, bana paradis mukinza, mama na bino, eh? Makolo azanga makolo kitoko, makolo mabe, makolo mabe, makolo x, makolo kamundele. Chantal, makolo kamundele, ya kolakisa makolo, makolo kamundele. Nga nakodinda yango kaka na makolo ti okolakisa opération makolo. Mwasi tala yo, Trésor Abicho, oke ozalaka na mwasi ya kitoko Bibiche Potongo, okenda kolokota blédard moko boye. Trésor, est ce que ya solo mpena yo Trésor Abicho ozalaka mpena mwana poto ya solo? Mpo mwana poto ya solo weshe aobimisa mama na chéri makolo kitoko lokola Bibiche Potongo, makolo kitoko lokola biso bamanuela. Sikoyo yo Trésor, mwana poto, oza na mwasi alatelo sexy te. Trésor, mawa, osufraka ya Trésor Abicho, osufraka papa. Il faut ozwaka basi lokola biso bamanuela, nalatelo sexy, natika lisoko libanda. Trésor, ozalaka jeune garçon, mais telema obima na mama moko ya blédard. Trésor Abicho, obimaka na blédard moko boye. Chantal alati so masque de vs, jeune garçon moko bonuna. Trésor, okóma na bilongi ya mikolo, et pourtant oza jeune, oza wesh. Tiko wesh moko akóma lokola blédard. Trésor, okóma flou. Trésor, okóma flou papa. Siko mwasi oyo olingi, mwa atikelo makolo eza te. Trésor, zongela Bibiche ko, Bibiche Potongo, zongela papa bana. Trésor, mwasi okenda kozwa aokolata na ete. Chantal. Ete yango oyo, moi yango oyo. O nga ma farali, nga ma parali, ma illettré, ma makwanza. Chantal lifelo, yaya. Opération lata mini. Kota na mire nango tala basi ya kitoko balati ba mini. Yaya, makolo kamundele. Makolo kramundele yaya. Moto atika kitoko makolo kitoko na defaut. Bino bana paradis bana illettré. Bana illettré bomoni bana Manuela kitoko. Bomoni ba chou na nga na mire. Bomoni basi kitoko nde balakisi makolo etonda. Soki ozwi mwasi ya mwindo osanti ke tala makolo kitoko. Soki oke na basi ya pembe osanti tala makolo kitoko. Bana paradis bozalaka ba mbanga ebele na ofinga bato. Mama na bino boza na mama bana na chose roulant. Mama na bino aza handicapé. Sikoyo lokolo lokola Chantal, mwa lokolo. Chantal oza na mwa lokolo. Sikoyo lokolo ya Chantal so na beti yo pati. Oza na équilibre te. Chantal tala makolo ezobina lokola omona koko bilali, omoni koko bilali na se. Makolo ezobina kaka. Zinga luketu e. Chantal makolo ta makolo elemba. Tala makolo elemba. Makolo kwa koko bilali. Etikali kaka bina ba danse ya boye. Bina ba danse ya boye mama. Eh? Ta makolo, makolo mbanzi. Banda tokangami bapesi yo defi. Defi moko facile. Lata mini jupe. Lata mini jupe mama e. Yi, okangami na pantalon. Yi, ozo souffrir hein. Ndenge okobima ba buyibuyi awa. Ndenge okobima ba biloko na nzoto na ba pantalon na mukusa. Toute la journée na pantalon na ete. Mawe, o souffrir. Ale mwasi ya boye, ofungoli pe mbanga. Manuela naleki yo. Naleki yo. Soki bofinga Manuela fo bobebisa nga. Po bofinga Manuela fo botengamisa nga. Po bofinga Manuela boke bobambi soki bosali nini. Manuela azalaka boye yo. Omoni mwasi, omoni mwasi ya Lina or yo. Bozwi kitoko we bana paradis mama na bino il faut alata. Il faut alakisa mini parce que mokili mobimba eyebi ke Chantal a makolo mabe. Po pona nini azobanga kolata culotte? Pona nini azobanga kolata mini? Ye moto azalaka elombe. Chantal ozalaka elombe te. Ozalaka elombe lata mini jupe. Lakisa makolo denda. Naboyi soki olati jupe eh. Tala nde Chantal atelemaka boye. Kotelema boye te, telema tout droit. Mokolo kolata jupe tambola. Ezala image, tambola. Tambola tango ozotambola tozomona. Kotengama te eh. Jour okolata mini jupe kotengama te, handicapé. Handicapé. Chantal tina ba 45 obanda otambola na nzete parce que faut tambolaka na nzete na chose roula parce que makolo wana ezokokomema ta ya nzoto no te makoko makolo tala makolo ekauka na sa makolo ekauka mokolo tala misisa misisa na sa makolo mokolo antiquité mbiaka yo ta matoko ta longa longa elongi lokola tofina elongi lokola moto aza na nkusu na kati ya lokolo balingi baboma yango epasuka yo Chantal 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 na mapali na kitoko fi ya filtre mwasi ya pembe ya bafiltre longola filtre te mama longola filtre sala boye alo alo na kamera mwasi mpo abima kitoko fo aluka place po bima mwa pembe il faut luka place moi ezali fo place fenêtre ezali fi ya tricage longola snap longola snap na ba video na yo yaka beauté naturelle tomona pe elongi noko mama yaya eh mama na camera mutu mususu na vie normale boza elongi mabe na camera ozobima métisse na réalité boza chocolat mama wana couleur ni caméléon caméléon mwasi ya ba couleur ebele ale yo yo otekeli bato mafuta mafuta ni yo otekela bato yo moko nano otela bien te yo moko poso ya ngando makolo makasi makolo mwindu makolo mwindu makolo x nzoto ezotela bien te mokongo mwindu masoko mwindu okotekela bato mafuta nini bato basomba pana Chantal illettré toloba mpena vérité naosala eloko publicité ya mabe te bayebaka eloko na mokolo eloko yo moko nano otela bien te mokongo mwindu masoko mwindu mabolongo nyonso mwindu sikoyo oyebisa ngo otekela bato nini bato baosomba bapoussière na mafuta ozoteka banani o baillettré kaka lokwa yo bakizengi kaka lokwa yo yo analphabète yo kotekela bato mafuta makambo nini bakomi na mafuta na yo moto aza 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 oza capable te ya kotekela bato mafuta parce que oza analphabète ozotekela bato produit nini. Ozotekela bato ba produit nini? Parce que yo oyebi kotanga te. Il faut topakola mafuta oyo toosomba ya yo. Faut topakola yango ndenge nini? Totanga nini? Faut totanga te. Batanga eloko tu batanga na nsima. Délai nango ekosila quand? Ba question mosusu eh bako poser na ba client tellement oza impoli, bato baobanga na bango mpo oza impoli, oyebi kotanga te. Mafuta na yo ba délai nango eza quand? Biloko ba produit oyo ozotekela bato, analphabète, illettré, makambo nyonso kosala na vie obanda ozala kaka bloqué. Yo oza na handicap, vino mobimba fo mutu akompagnaka yo. Sa mutu na mopanzi moye te, parce que oza na besoin mutu atangela yo, oza na besoin ya mutu akende koaider otya mbongo na Ria to na Western Union. Donc vie na yo mobimba obanda ozalaka na mposa bato mpo mutu atangelaka yo, handicapé. Mais nga Manuela Kitoko naodépendre na moninga mwasi te, naodépendre na mobali te, parce que nayebi kokoma, nayebi kotanga. Yaya, oza na bahandicap ya vie ya mikolo na mikolo. Soki mobali aza te, bakamali baza te, bana moto bakokoma condamné batangelako balettre. Vie na yo nyonso eza kaka na balabala. Vie na yo nyonso ebanda ozalaka na balabala mpo yo dépendaka kaka na bato. Tiko mutu lokola yo Chantal, yo dépendaka na bato. Nga Manuela Kitoko nde navandi boye, mutu lokola yo siko yo kende kosukisanga illettré nyonso baosalela yo awa. Tête vide, tonneau vide, tonneau vide. Au fait, une femme tonneau vide comme toi, oye ko classer Manuela e Manuela mpe akimi yo. Chantal sia, oye na bêtise na okendo na bêtise, mais soki oye na ndenge afi de classe na okendo classe. Chantal, oza rien, oza lipapa, oza linzanza, oza eloko te. Yaya, bato babangaka koka. Olekaka bato na impolitesse, olekaka bato na impolitesse, olekaka bato na makolo etengama, olekaka bato na kozala vilaine femme, olekaka bato na komela C4, olekaka bato na kozala moyibi na magasin na kati ya Poto, olekaka bato kokataka baninga bapota na elongi, olekaka bato na kobota mwana motu monene lokola Grevis. Babiloko wana tuna tangeli yango oyo olekaka bato. Mais à part ça, Chantal, oali papa, oali nzeze, etula nzombo. Obokola mobali, libala wana ezalaka yango su te. Libala esi esila kala. Obandaka na mobali, osufraka, mobali abetaka yo. Ndako na yo, place ovandi, elakisa esali 3 ans, mwasi moto azos'occuper yo moko. Moto os'occupaka na mobali, yo moko os'occupaka na ndako na yo. Apo oyo olobi nanga mpe une femme mariée, likolo ya mama no nyama. Apo oyo osali oke nga Chantal, ndako esilaka te ya bapromesse ebele. Cynthia de moi. Nayebi so omoni baChantal Bola nde aza wana. Ezala mpasi na vie. Abala mobali ye moko, asala nyonso ye moko. Donc mwasi moko boye azanga ata mobali apropose ye, ata kabela ye ya kokabela nyonso asalelaka mobali, illettré en plus. Chantal Bola, omoni nde otambwisaka vie na okokoso, oregretaka na kati ya motema, mais otala déjà ke non, mafinga yango ezalaka ya solo, mais autrement osala nde ezali ndimaka makambo oyo tolobaka no ezalaka ya solo. Et puis okoli na rando, mais otiaka teti, oyaka kobula, osala neti oloba. Ntango osala balive na yo, elakisaka te wana baproblème ya makasi, baproblème edérange okende oye nokokoloba te. Naloba kaka ta neti live asala olobi aokoka te. Makambo Angola alobeli jour wana ekoti ye, travaille ye, mais aokoka te, aye kaka. Donc elakisaka, donc bapsychologue makasi so batali Bola, batali babi te fi anokama moralement, aosouffrir, ana baproblème ya mafinga. Sikoyo ekola ye, ekangama ye, bafinga ye bavrai mafinga, siko ekoma kodéranger. En fait, Chantal wabourike, tonneau vide, mutu etonda basete na kati mutu na yo, potopoto na potopoto, potopoto etonda nkusu na kati ya mutu na wana. Place oyo bongo erefléchira te, place oyo mayele moto evandaka na bongo ya Chantal Bola ezalaka te, parce que moto lokwa yo Bola opakola poussière na moto wango apesa yo mafuta wana. Zongaka ata epai na ye, tuna ye ota niveau kozwa nzoto no ndenge ekóma te. Mobali na yo Trésor akokoloba no te mpo lisoko pota. Alingaka mpe atiaka chiffonnette moko wana. Mot français oyo nao prononcer peut-être ocomprendre yango te Chantal Bola kende mpe ba couturier tuna chiffonnette elakisi nini bakoyebisa yo. Donc mobali no Trésor lipoto lisoko pota donc akomisa yo chiffonnette. Abeti tour aye atubi aiguille, abeti tour aye atubi aiguille. Mobali akwaka moza mwasi na ndako, okoki oteya mwasi te atika tshoko ya modèle wana. Atika tshoko ya modèle wana. Okomprendre kovanda na harmonie te. Yo na oza na bola, sans mbongo mobali no ozala na yo te. Po mobali alingaka mwasi no atika yo na berara moko tokomi matama minene na live po bafingaki yo santa bien toye matama C4 ebimisi yo okomi tshoko na live finalement Trésor tika kibebe teya Chantal teya ye atika C4 Chantal wana makola bien te soki olali na mobali okomi lokola monstre Travailler ba mipende na ba gymnastique. Kota ata gym, eh, o travailler misuni ya makolo. Baninga bango ko travailler yango wana misuni ya likolo te, likolo makasi, Chantal so batuti yo boye na likolo misapi ya motoko po obukana. Makolo mizisa. Faux chéri, faux momi. Ana humanisme te ya kibomomi. Chantal Bola azanga humanisme. Tande baninga basi baya live. Oyo comprendre que Manuela Bwakani aye ko apesi mo jour epesa mopanzi litama. Chantal Bola na litama te to na problème ya litama. Litama baninga babenga yango jour. Efandisa affaire à jour. Mais yo oza na jour te oyo otiela affaire à jour. Chantal Bola oyo ba problème spirituel. Yo maquillage moko ebima bien, il faut ezalaka na monde de ténèbres. Po na planète Terre oyo biso tozovivre boye, otikala kozala kitoko te. Osala ba live sa otya titre likolo okoma nini Chantal? Opesa mawa. Okoma nini? Joyeux anniversaire na yo moko oyebi nde bakomaka te. Okoma kaka bebe. Eloko yo oyebi kokoma eza kaka sika na kasha. Eloko Chantal ayebi kokoma yebi kaka nde bakomaka sika. Sika kaka ya pamba. Koma Chantal Ibola. Il faut bakomela yo. Joyeux anniversaire na yo moko Chantal bato baotindela yo ba video. Mais oyeba te nde bakomaka ba remerciaka likolo. Nyonso il faut batangisa yo, nyonso il faut bateya yo, nyonso il faut toyeba koloba. T'es malade, t'es microbe, t'es cochon toi. Wana problème ya narine. Oyo ba narine ya bien te Chantal, wana problème ya narine. Luka ba docteur. Wana voix bien te en fait, voix na yo epesaka te na rando. Linga ntango osala rando oloba boye, maloba no mpe eswaka bato. Chantal azoloba ekendaka blablabla. Oyebi na illettré so baoloba ekendaka blablabla. Nde ndeko na ye Magali Lomama maboko bojila. Donc maloba maloba eza na puissance. Chantal Bola liaka ata mungwa mpo maloba na ekoma na puissance ezwa forme. Maloba na yo ba phrase na yo eya tellement limité. Wana ba phrase très courte. Lukaka opesaka sens na lisolo. Oyeba nde bapesa sens na lisolo te. Babiloko wana nyonso totangisa bino rando, totangisa bino nde bobanda oya na ba live. Bopesaka ba sens ya ba video na bino ntango boya. Bokomake bato baza na biso apo topesi sens ya koloba, forme ya koloba. Biso toya lokola bino te ba imbécile. Chantal Bola imbécile. MP4 se bisumba. Chantal Bola, MP4 se bisumba. Wana bato bazalaka take olati pantalon to kola kaleso edesine. Chantal Bola wana kaleso bien te. Osala erreur. Bamafinga na yo likolo ya vrai momi esopa yo. Esopo makasi. So wa mutu moko nde oza wana. Kopiaka Manuela. Manuela bakopie ye. Cynthia, Cynthia, Cynthia de moi. Tosali deja ba une heure du temps. Cynthia, nga nalingaka koloba mingi te. Tala biso basi ya kitoko, tokoki kozwaka temps longtemps te mpona kolobela biloko moko boye, baza biloko te. Vraiment, nalingaka bachoux na nga na présente chou na nga Cynthia Ifokua, vrai chéri, mwasi ya taille. Cynthia, lakisa bato nanu taille, tokoka koclôturer nanu na clôturer na bimiso. Ezali ka avant goût, topesi bango ka avant goût. Cynthia, bwakama mwasi ya boye bazwi wapi? Sia mama e, mwasi ya boye bazwi wapi? Vrai chéri, mama e, koko ebola ya kotala bachoux na ngai, nalaka na bachoux ya bien. Vrai chéri, vraiment Cynthia, naleli, naleli. Ya boye bazwi wapi? Tokos chou nga na okoma na nalinga na tosilana na yo mpo nakoka koclôturer na bachoux. Toclôturer, tokata live mpo tokomelaka te. Oyo osila gu te, mama. Olobi nini na bato baolanda yo mpo tokoka koclôturer? Merci na bato nyonso bozwi vraiment occasion mpe temps na bino kodispose yango mpona bachoux na bino. Donc bos'abonner kaka na page na biso, eza bien. Toza wana kaka mpo topesa donc éducation moko boye, bato bacomprendre sens ya rando. Rando eza bétise te, rando emamba mabe te. Rando echansisa bato ebele. Bato bayaka saleté, balata bachemise. Bato bazangisaka kotia barouge à lèvre, bakoma propre. Rando ebongisaka, rando eteyaka, rando ekomisaka motu, epesaka motu forme. Donc voilà, nalingi bino mingi. Bato mpe bofingaka biso na bacommentaire wana, bacommentaire na bino mafinga nde esake biso toya minene, tosala toujours kitoko. Merci à tout le monde. Si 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 si, merci Cynthia de moi, nasepeli vraiment. Tokos yo, luka obima na yo mponga nakoka koclôturer na bachoux. Merci beaucoup, merci. Wana ezalaki Cynthia de moi, chou de moi. Botiela nga na bacœur, botiela nga na bacœur. Mwasi alonga boye bakoma ndenge nini? Mwasi akangi Chantal bola clé boa, oyo akangi Chantal na makolo. Chantal, nakangi yoka clé na makolo, clé catch, okobima te. Lata nde mini jupe, mama, lata mini jupe. Omona opération, nakangi yoka kota makolo kitoko, nakangi yoka kota bacharme na nga makolo. Mwasi, mwasi makolo na ba 2022. Soki mwana mwasi onga star internet, okolata mini jupe te, mama. Nayebi lisu te, nayebi te eloko nini nakoloba. Chantal, mpo nga Manuela kitoko na banda ya kotorturer yo kaka na makolo en attendant baposo elongwaka nga po eloko na opakola kindoki. Oyo page ya sika, bachoux, bopanja sango ya page oyo. Bandeko na nga bozolanda, bos'abonner na page ya sika ya mami na bino Manuela Kitoko, leader discipline. Mwasi azopesa discipline. Nafingi Magalilo, mama ayebi kolata te. Mokonzi ya bapolo Magali ayeli biso mbala moko chemise ekemba, chemise ekemba alati na nzoto. Oyo disciplinaire na bango na kati ya rando. Vraiment, bachoux na nga, oyo mami na bino, motema ya César Bols, mwasi azanga mbanda, père ya bapetit César Bols, motema Manuela kitoko. A balekaka te. Mobali oyo atika Chantal nyabuta, Chantal na défaut. César Bols, kote mosusu napesi su vie na nga, babi vie na nga Jean Muzenga, le disciplinaire. Vie otiela nga kaka na se. Chantal asisi yango parce que ntango aofinga mpo amoni nga kaka na vie na nga, amoni nga na voiture na vie na nga, azwi mbala moko palpite. E yaya, baarchive epolaka te. Yaya, opesa bato explication ya yo na vie na nga Jean Muzenga. Bobima likolo nango, yo na Jean bobima. Ya kowangana te, kowangana te. Trésor, mwasi ateki trop, mwasi ateki trop. Vraiment, nga Manuela kitoko nakoteka mpona olamusa Chantal, mpona yebi ke live oyo ekoti yo na mokwa, il faut ya korépondre, mais kosalaka nde basemblant te. Prochainement, so omoni nga su na vie mosusu, lobaka na nkombo ya vie yango. Kosalaka semblant te neti oyebi te, mpona kobanda oya kobimisa oyoka baarchive mpo oyo otamboli mpo oteki trop. Vraiment, bachoux na nga, baoyo bolingaka Manuela kitoko, baoyo yanga namoni boza ebele. Nana la dozeze, babi Karine Diasuka, Karine Biasaka, Karine Biasaka, vrai chéri, mwasi apembe na kati ya Paris. Babi vie na nga Pati Vunda evundele, mwana bata mama beya, bambote na yo. Balobi Lolita Depika, Nana la dozese, mwasi abwana sera moto ya nanga bwakama, bambote na yo. Vie na nga Milor, babi Milor Linda, la nouvelle riche. Balobi e, balobi en plus Lina, en Isline Chou de moi, vrai chéri, na lela fort. Balobi ya nga sœur na nga Mwesta. Balobi ya nga maman Marceline Pemba. Ba oyo ya nga force tranquille. Babi force tranquille, Chou de moi. Eh, Chou abundaka makasi. Ursule Mboyo de moi, namoni ba kier, babi kramata ya bino. Eh, Maggie eh, Maggie Kanza. Ba mbote na yo nazo mona Ursule Mboye botia ba cœur ba oyo bo declaraka ba bi Nancy de moi Nancy oza wapi moment ngo yango mami atanga ba kombo ozo monana te ba bi Carine namoni Carine Carine moko eleki vite fait ya mami na bino otanga kaka vite fait nga nazalaka na ngai illettré te mais bokende mwa Natacha Matacha Bifel soki Bifel eloko moko eleki rapide ezolekaleka kaka rapide ba chou na nga Anelka ballon d'or babi ma copine de moi na kati ya net tozalaka na ba copine ebele te naka na Nelka masta moto mama bana mama bana ebele 4 fois reine ma copine de moi ba felicitations tobanda olemba te balobi lelo eza mokolo anniversaire ya ba jumeaux masqué eh, ba chou na nga bana na nga ya mibali mapasa le jumeau masqué joyeux anniversaire Joyeux anniversaire na ba chou na nga nzambe abatela bino deja mokolo na bino bo profite bosepela donc vraiment nga natiki bino tomonani mbala sima oyo page na biso ya sika te na mikolo mami na bino naza kaka na page oyo mitu rouge bazo domine ba chou toniata ba cœur bozwaka palpite boye likambo nini tokende na mandela kitoko boye bokomi kobanga bosignale ma likolo na yango oyo ezalaka important ata bosignale live etalama Message ezo kende donc ba gros bisous na batu nionso bolingaka nga tomonani mbala sima bibiche bibiche de moi tomonani mbala sima bolimbisi ba gros bisous Cynthia Ifoku hein Cynthia Ifoku mwasi ya vraie taille ba gros bisous ba gros bisous Haven namoni Haven moko eleki rapide bye.